crucifié condamné. Le Dio. Mais si tu m'en es voir, il y a un tiers de choses comme un mouvement, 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 déjà l'esprit à ma leader, mais à le bas qui double les autres, bah chaque chose à son temps. À moi, y a qu'à gosser l'orchestre, n'a plus n'a comprenant qui était et ça là qui n'a Judas, Judas, mon quoi ça là qui n'a qu'à dire les marquis. Oh, y a ça là, bah on va prendre sa maison mère. Ah, et ça là qui n'a Judas, mon corps, y a talakou. Judas, on est à talakou. Y a des moutons provoquants, bah l'ongouana maison mère. Yuda wana ya talaku yene mutu asala ete basala oba bengi na kombo ya le marquis ya koko wana ya tofena signora oya tata wana pesa bizan de kona buzoba kakwena mwena mushindo komoni na wenza banta baba ye mimongo maya vide apri kolongwa wana le marquis de panzani kaka yuda wana salaka jite makasi eloko wana ah kaka yuda wana salaka jite makasi. Mais c'est la talakou. Agitation naïe et eko salaba eko kabwana. Moi na maï, geste nia ce n'est pas de faire gola. Et ça là qui est passé. A nia qui ne va pas d'orchestre à l'obité. N'a pas banda bouete. Confie en homme idée eko proposé, eko proposé faire gola. A côté na capté la terre. Agitation Boba Moni Nzambe à l'Oyembo à côté de Bangon Akati. Maramou confie l'homme à Silika Lobby. Banana Nyon so bazar na quartier la terre Bayembe la bentem na monotonie. Vous plongez tout donné, mais toi gars, tu gâchais. Ah! N'a so bandeli sa bandembo. Babandela Nzembo ya Sylvie. Vi wa wa wa. Faire maladie, mais n'a pas bon mis à faire. Confie l'homme de la bande Elisabanzé Mounio son Akatia, y a quartier la terre. Bazala agité, confie témoin. Si Lévi, wa wa wa. Si Lévi a belli, boma. Frère Golana Singlé, mon quoi pembe. Azoué manakatia batanseuse. Vraiment, et pas ça qui quitte comme Akasi. Mais. Arrivé na ye, faire à kogagi jalousie ou anate. Pour faire à kogago vanda, et si ka ba yini bazate. Na ye kota la vie à faire. Banda faire à banda, tiki no alelo, bitumba nyo so faire à zo kouta nango, et zaga mongongo na ye. Bolingo nanga na yesu, e bolingo yesu kateo. Oh, bolingo nanga na yesu, e bolingo yesu kateo. Allah!
Évitez distraction. Évitez l'ingé mission à yo. Bétan ne l'a pas dit des fois bon sa voix. Ok. Bon sa voix. Ok, Ezali, Ezali. Faut bon sa voix. Papa. Et nous, on a un mot de bon de la gayo. Faire Azala soin. Mais c'est un clic qui a battu mon goba vanda. Ba foutre biso ba mbongo poto le ba faire Azala salité. Et c'est un clic qui a battu mon goba vanda. Ba laisse biso mbongo poto le ba faire Azala salité. Faire Azala bandaku. Plus de 15 maisons en République ya Kinshasa ou ya Congo. Mais ezana batu ba lesa biso mbongo poto lo ba te faire za locataire tout est tolo bazana mapangu place tel mais ti lelo toyeba ka li susuti na ngote ezala ki ya location ezala ki ya location kotina kati ya zamba balobi na zamba wana soko bimi oza mobali yaya na kati ya zamba wana na mona bibemba ba chinois eloko wana na mona bibembe ya bendie eloko wana na mona bibembe ya ba noir ya mindele ya batu nyonso me loko ezoka musangai bibembe tandami ya batu o makase sila kya zoko asuko tambola te azwi fiego na nzela pokuna na zamba wana soki bozo kota popo bima panama ozolanda popo bima na panama ezalaka boye très difficile batu bakene tas ninzela makolo bayebi mais siko ozotala Bibembe koufi lion akoleka banyama nyonso bazoleka mais lugo ezoka musangai eglazolia bibembe eglazolia bibembe ngalobi nyama waza compliqué ngene nini ba lion baleki ba elefant baleki mais eglazolia bibembe egle suka zotambola Alukie bembe na zamba wana Amazonie ya kolia. Amoni ni ya magolia zate. So akute na nye. Egla lia gana nye. Sumwe. Meze na kliki ya batu mongo ba vanda. Ba futa biso ba mbongo poto lo ba fera za salite. Eze na kliki ya batu mongo ba vanda. Ba lese biso mbongo poto lo ba fera za salite. Fera za na bandaku. Plus de 15 maisons en République ya Kinshasa ou ya Congo. Mais ezana batu ba lesa biso mbongo poto lo ba te faire za locataire. Tout est tolo. Bazana mapangu place tel mais ti lelo. Toyeba ka li susuti na ngote. Ezalaki ya location. Ezalaki ya location. Kotina kati ya zamba balobi na zamba wana soko bimi. Oza mobali. Yaya. Na kati ya zamba wana Na mona bibemba ba chinois eloko wana na mona bibembe ya bendie eloko wana na mona bibembe ya ba noir ya mindele ya batu nyonso me loko ezoka musangai bibembe tandami ya batu o makase sila kya zoko asuko tambola te azwi fiego na nzela pokuna na zamba wana soki bozo kota popo bima panama ozolanda popo bima na panama ezalaka boye très difficile batu bakene tas ninzela makolo bayebi mais siko ozotala bibembe koufi lion akoleka banyama nyonso bazoleka mais lugo ezoka musangai eglazolia bibembe ngalobi nyama waza compliqué ngene nini ba lion baleki ba elefant baleki mais eglazolia bibembe Egle suka zo tambola. Alukie bembe na zamba wana Amazonie ya kolia. Amoni ni ya magolia zate. So akute na nye. Egle lia gana nye. Na yebi ni ya mamoko na moko na mboka huyo papa. Ngana mona egle kanyi drone.